Temps de la parole. Cas euh, nzambe nde moto apiaka yango na bible elobi na biso de marcher selon l'esprit pour ne pas accomplir les désirs de la chair euh, donc yo kolanda nzoto te landa tambola na selon molimo mpo molimo mosantu ayebaka na koconduire yo ayeba na kooriente yo ntango oza na jésus otie lokola bouclier na yo yo otie ye nde azala appui na yo otie na kati ya centre vie na yo mama okomona ata yo moto ozokoka kotika mabe te lelo biloko ya mabe ebanda kotika yo ebanda kolashe yo moke moke. Temps de la parole. Na kati na baeglise okotelema bia lelo na koteya te oyo ya baservante eh, moko akoya awa bato deja bakoti yango doute. Pourquoi? Parce que eza na baservante oyo balekaka avant démarche na bango to mpe témoignage na bango ya malamu te, ya bien te. Alors euh, eloko moko ngai akoki koloba vraiment na bamama, tolongwana na kati na eloko oyo eh, Temps de la parole. Tout le plaisir est pour moi de vous savoir nombreux en train de suivre cette belle émission sur Trace RDC News. Voilà, je suis Coco Junior Ikomaskin, votre humble serviteur. Je suis là pour vous servir comme on en a l'habitude, voilà. Et je suis très heureux, très heureux encore une fois de vous savoir nombreux, peuple de Dieu. Je vous dis shalom et bienvenue, voilà. Et aujourd'hui, nous sommes là pour analyser un sujet très, très, très important. Vous le savez très bien, Toza, en plein mois de la femme, en plein mois de la femme, et j'en profite de l'occasion pour souhaiter un heureux mois de mars à toutes les femmes de la République et puis pourquoi pas de, du monde entier. Je pense comme ça à la femme de valeur, euh, maman Julie Moukeba, et je pense aussi à maman Néné Matondo, pourquoi pas penser à maman Nathalie Misenga, maman Juju, grosse caisse Kikasa, et je sais que vous êtes nombreux en ce net moment en train de suivre cette belle émission. Et aujourd'hui, spécialement, nous recevons pour vous une grande dame. Une grande dame, euh, moi je l'appelle la femme de feu, la femme battante, et puis pourquoi pas la femme forte. Hein, voilà. Elle va se présenter d'un moment à l'autre, bah, de qui il s'agit, bah, oh, bah, moni longi, bah, comprendre, eh, aza nani, bah, oh, bah, éviter, occasion, ya koyeba ye lokola ngai elongo. J'ai dit bonjour maman. Bonjour papa. Et heureux mois de la femme. Hein. En tout cas, merci beaucoup papa. Vraiment, et maman, okoki se présenter brièvement, bato bayeba oza nani, osalaka nini, oye koluka nini, message nini oye nango mpona libota na Nzambe lelo, bameka mpe koyoka yo brièvement. En tout cas, merci beaucoup pour ma parole, papa. Ngai ezali euh, prophétesse Esther Niki Ponzi, nali euh, vraiment servante de l'Éternel. Nazo œuvrer pour le moment à Kin, nabandaki na Lubumbashi, mais na minute oyo na na Kin nde place nazo œuvrer. Donc, naza servante de l'Éternel. Hmm, ozo œuvrer na église na armée de puissance Anna Mombele. Ok. Euh, pas pasteur Joël Koko Mapinda, mon papa, mon père spirituel, Ok. que je salue d'ailleurs en passant. Ok. Merci beaucoup. Et maman, olobi bien, oza prophétesse, euh, oza en pleine mission, en plein service euh, de Dieu. Et tokoki koyeba comment est-ce que cet appel t'est venu et pour que lelo okomi kotisa makasi na kati ya œuvre ya Nzambe. Ebandaki ndenge nini? Na ndoto, prophète moko alobelaki yo, to eyaki ndenge nini? Essaye un peu koexpliquer biso toyeba. En tout cas, euh, d'abord eloko ya Nzambe babotamaka nango, nakoki oloba babotamaka nango déjà. Okoki omona lelo mwana akoli, aza turbulent, aza boye, mais eh, na moment moko boye akoti na kati ya makambo ya Nzambe. Donc eza motu oyo déjà aponama. Nga naponamaki déjà depuis libumu ya mama na ngai, euh, bien que na, na age ya moke nabandaki vraiment kokota na kati te. Eyaki kokóma na temps moko, baannée moko, nabandaki kozwa bamessage d'abord pa baprophète: mama, oza servant de l'Éternel et tout. Après Nzambe ayaki koloba na nga moko, nayaki kozwa vraiment appel ya Nzambe. Nzambe abengaki nga, alobi na nga ekomi temps na nga mpe natelema, eh, nabanda kolanda ye. Ndenge obi totika oyo toza nango, tobanda kolanda kaka ye. Nde yango wana nazwaka décision wana ya kobanda kolanda Nzambe, mpe lelo nakóma koservir ye. Voilà, et lelo Tolobela spécialement un thème très important, surtout que toza en plein mois de la femme et tolobela sujet moko eza très important sur l'influence d'une femme dans la société, l'influence d'une femme lelo toyebi c'est quoi le rôle de la femme dans la société, toyebi mwasi aza nani et lelo tolingi toyeba influence ya mwasi na kati ya société. D'entrée de jeu déjà na koposer yo question oyo, lolenge nini ya mwasi oyo société na biso eza nango besoin pour que société na biso ezala vraiment vraiment stable et puis responsable? Oui, en tout cas merci beaucoup. Na temps oyo ya lelo, toza vraiment na besoin ya bafemme forte, la femme courageuse. Même boyebi na proverbe, la femme courageuse, qui la trouvera? Oyo aza plus que bijou. Nde lelo eza na baentreprise, eza na kati na église ya Nzambe, toza na besoin bafemme forte, eza ata na bafamille, donc le monde entier quoi. Toza vraiment na besoin ya bafemme oyo bakotelema lolenge ya bafemme oyo toyebi na Bible, nga na yo papa, oyo batelema, baza ebele, baza baEsther, baAbigail, ba en tout cas baza ebele vraiment. Donc na temps oyo toza vraiment na besoin ya bafemme wana, mwasi oyo akozala influencé négativement te, oyo ye akotelema mpona koyeba na koaider soit kosoutenir d'abord famille na ye, libota na Nzambe, etonga na ye, entreprise na ye et puis le monde entier, pourquoi pas. Aujourd'hui, quel genre, quel pourcentage okoki kopesa na basi ya lelo? Parce que toomona lelo mois de la femme ezwi mwa ampleur mosusu par rapport ya badroit na bino. Toyebi avant la femme oyo azalaki, lelo toyebi genre nini basi bakomi lelo, parce que tosentir mwa autonomisation yango, mwa enguma yango ye par rapport ya journée to ya mois oyo ezoconsacre badroit na bino. Et lelo, en termes de pourcentage, pourcentage nini okoki kopesa ya basi oyo bainfluençaka société na bango positivement? En tout cas, lelo tozomona vraiment basi ebele bakoti na kati na distraction, basi ebele bazoperdre bavaleur na bango, ebele bayebi te oyo nani ye azali. Or mwasi aza na bapotentialité ebele oyo mobali kutu aza nango te. Soki otali depuis na début, na commencement, mwasi abima na kati na mobali. Mais mobali lelo, nakoki kopose question, papa, yo ebelaki baquestion eza ya ngai te, mobali auta wapi? Okoki koyeba kocompliquer yo. Mais mwasi toyebi auta na kati na côte ya mobali. Donc côte eza lokola mokuwa ya mobali. Donc mwasi ntongo aza mokuwa, mokuwa eza na mikwa oyo ebukamaka te, papa. Donc cela veut dire que mwasi aa na pouvoir oyo ye abotama nango, oyo Nzambe apia ye, ya koconvaincre, ya koinfluencer, ya kobenda ata bato. Mpo tomona lelo na kati na église, basi ebele bacomprendre nanu te rôle na ye, ata na kati ya baentreprise, na kati ya etonga oyo, basi ebele bacomprendre te. Yango wana lelo toza vraiment na besoin ya basi oyo bazotelema. Par exemple, tokozwa Bible awa, parce que faut tozonga toujours na makomi, na Jean, par exemple Jean 4 28, okoki okata. Donc ezalaki na mboka oyo ya Samaritain, parce que soki okoti na Bible bien, okiti nango, okocomprendre que basamaritain babandaki kondima na ministère ya Jésus Christ te. Babandaki vraiment koboya. Or eloko oyo esalaki ke bango bandima Yesu ezalaki kaka mpona mwasi wana. Ezalaki bamiracle te, mais ezalaki par rapport à témoignage. Ntango akutani na Jésus, alobi: "Nga kobomba te." Abombaki te. Faut napanza. Faut napanza. Nde abimaki libanda, alobi: "Boya kotala, nakutani na mutu oyo, botala, boyoka, boyoka." Ezalaki grâce à batémoignage oyo mwasi oyo apiaki nde basamaritain bakomaki kondima na ministère ya Jésus. Donc lelo toza vraiment na besoin ya basi wana. Tokoki kozwa exemple ya baza ebele, en tout cas ya baEsther. Omoni Esther, vraiment, roi Naman, roi Aman, pardon, abandaki ko aki koinfluencer roi négativement, mais tandis que Esther, ntongo aye, roi apie litoi, parce que mwasi aza toujours na pouvoir. Ayaki apie, roi apie litoi, ayaki koinfluencer maintenant positivement. Alléluia! Yango wana omoni ke lelo toza vraiment na besoin ya basi wana, une femme oyo aza capable ya koinfluencer, koinfluencer kaka na mabe te, mama, parce que lelo tozomona ata mama koki kozala mariée, une femme mariée, ane mpe na baentourage to bacamarade ya bamarie neti ye. Mais bazo influencer na mabe. Puis mama amitiki, akei. Bamama bakomi koperdre bavaleur na bango ya kibomama. Alors lelo na monde ya lelo oyo nde eloko oyo nga Ester personnellement naye vraiment kolobela lelo awa. Toyei kotelema parce que toza contre bamama oyo bazo kobebisa réputation to mpe lokumu ya mama. Ah, tokolobela mama, oh, mama, une femme avec un grand F. Donc mama nde oyo lelo mokili mobimba ya na besoin na ye. Baroi oyo omoni lelo, ata papa na biso président esika avandi, eza éducation ya mama awuta na kati na mama. Et puis ntango mama abimisi ye, papa, papa azalaka na temps mingi te, mais mama nde mutu abatelaka bana, mama nde atikalaka na bana elongo na Molimo Mosantu, parce que mama faut aza toujours oyo azalaka connecté. Ngai alobaka, une femme doit être connectée. Ntango oza connecté wana, vie de prière ekosala ke oyebana kobatela ata ndako na yo d'abord, oyebana kobatela famille na yo, entreprise esika ozali, pourquoi pas œuvre de Dieu na église esika yo ozali. Voilà, et partant dans tout nos questions moko, et lelo toyebi na société na biso baréalité eza moins ebele. Lelo tozomona bajeune garçon, bajeune fille bazose méconduire. Lelo tozomona taux ya kuluna ekomi élevé, taux ya prostitution na mboka na biso ekomi élevé. Et tu as parlé ici de l'influence qu'a la femme dans la société, et nalinga natuna question oyo: lelo, avec ce taux élevé ya bana ndenge baza ya kobeba, responsabilité wana, pensez-vous vraiment que eza mwasi nde faut topesa ye fardeau wana? Parce que du fait que mabe ezokola, po mama nde mutu assuraka éducation ya mwana, mais tozomona ke bana yango bazose méconduire davantage. Est ce que lelo faut toloba ke bamama na biso bafaillir na mission na bango? Tout est vanité libanda na Yesu. Ngai nalobaka toujours, eza kaka kufa, eloko moko eza te. Parce que komona lelo Ester, peut-être âge oyo Nzambe abenganga to mpe alongolanga na vie ya mokili ezalaki nanu très tôt. Mais pourquoi toyaki wana? Mpo tocomprenaki ke libanda eloko eza te. Yango wana moni na profite mpe nayebisa yo ke bajeune fille oyo bazocontinue nango, to mpe bamama, oza mama, oza marie, oza ata na kati na église, tozomona mais ozocontinue kodemeurer toujours na mabe. En tout cas, il est grand temps, parce que toyebi jour te, toyebi ngonga te. Il est grand temps ya kobongola mitema. Donc namemi mpe su message ya repentance, parce que ntango ozozonga chaque fois na makolo na Yesu, ozoyeba na kobongisa marche na yo na Jésus, ozoyeba ndenge ya kotambola, ekosala ke à travers na yo mpe okobongola. Ntango mama obandi kotravaille déjà na kati na ndako na yo, obandi kotravaille bajeune fille, mama moko na moko azwa vraiment décision wana ya kotelema. Obandi kotravaille na ndako, obandi kotravaille na église, na milieu ovandi, en tout cas to wana ekokita, papa, ekokita. Nga, moi j'ai la foi, nayebi ke Nzambe, parce que abaki: "Allez, faites de toutes les nations mes disciples." Donc biso mpe tokolemba te, tokocontinue toujours kotambola na évangile ya Nzambe ya kobenda bamama, bajeune fille bazonga na makolo ya Yesu. Nayebi ke ekochange. Est-ce qu'aujourd'hui on doit parler de la foi ou on doit parler de la mission de la femme, oyo lelo mwasi tokoki koloba ke afaillir na mission na ye? Nalingi vraiment tosolola yango, parce que responsabilité mingi ezalaka ya bamama. Tomona yango même na bafamille, lorsque mwasi, mwana bebi, bapapa mingi balobaka responsabilité eza ya mama. Omoni mwana yo, parce que vous passez plus le temps na bana plutôt que biso bapapa. Et lorsque tozomona taux ya prostitution, taux ya mabe ezomata na société, surtout la plupart ce sont des jeunes filles et des jeunes garçons, est ce que bamama na biso oyo bino bozali bofaillir na mission na bino te bo? Donc, moi je peux dire non, parce que nayebi qu'il y a un temps pour tout. Oui, il y a un temps pour tout, chaque chose a son temps. Nayebi ke Nzambe oyo nga Ester nayebi na ndimela, oyo nga nazoservir, parce que eza mpe na baservante ebele oyo bazosalelaka Nzambe. Et puis mabolongo ya biso bafemme pleureuse, tokotika te, tokolemba te. Nayebi ke tofaillir te, nayebi ke ndenge eza boye, temps eza nano. Nga vraiment naa na kondima. Est ce que faut bolelaka kaka to ezalaki bozwa baresponsabilité na bino en main? Papa, moto achangeaka mutu to mpo abongolaka mutu eza kaka Nzambe. Donc moi, biso quand même tozosala devoir ya kocontinue korééduquer bajeune fille, korééduquer bana na mateya ya komema bango toujours na vie de prière, ya komeka kolakisa bango Nzambe. Mais le reste, nayebi ke Molimo Mosantu akocontinue mpe akotika te, akotouche moko na moko. Mpe nayebi ke na mikolo eya, tokozala vraiment na baservante ebele. Voilà, merci beaucoup pour la réponse, Nayo, maman Esther, maman prophétesse, et église armée de puissance, voilà. Et n'a posé sous question, monsieur Suzo Matangai, et lelo tozomo na plusieurs femmes mariées parce que tokenda kocélébrer ba mariage ebele ebele. Toyebi ke ndeti na Kinshasa, chaque week-end erataka te, le mariage par-ci, le mariage par-là. Et mais lelo tozomona la manière dont les femmes se méconduisent ekomi kosala na soni. Omoni mutu kabaka ta ya lopete na mosapi, mais makambo azosala ezoreflecte oyo ya mwasi ya libala te. Et aujourd'hui, ça bat son plein. Tu vois une femme mariée, mais au moins il y a TikTok na ba position mo na ba danse moko bizarre. Lelo oyo tokoki koloba eza nini? Influence ya monde, la mode influence sur la femme to ndenge nini? On n'arrive pas à comprendre, parce que yoyebisi biso que la femme doit influencer positivement société na ye, mais lelo tozomona apparemment la mode a pris le dessus sur la femme. Qu'en dites-vous par rapport à ça? Oui, papa, vous avez totalement raison. Lelo bamaman ebele to bafemme, bien que je suis femme, bazo koinfluencer négativement. Yango omoni, mama na likambo vraiment ya lelo, bamaman, il faut to récupérer, to récupérer na valeur oyo toomeka mpe koperdre, parce que mama mwasi aza na bapotentialité ebele, oyo mobali aza nango kutu te. Mwasi aza très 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 importante, hein, partout. Donc oyo wana bamama oyo aza femme mariée, ndenge olobi, oui, ebele baza kose méconduire. Nayebi ke eza vent, mopepe oyo eya, parce que ngai nayebi te une femme mariée, en étant mariée, avant obala obandi koloba: "Nzambe, nabala, nabala, nabota." Mais lelo okomi, Nzambe apamboli yo, ozolinga kopia même pas témoignage ya femme samaritaine oyo abimaki libanda ntango ayokaki sango, ayokaki témoignage ya Yesu, abimi, alobi: "Boya koyoka, botala motu oyo." Mais lelo bamama ebele baza vraiment na kati ya kobunga. Toi, une femme mariée, ozocontinue kotala libanda, ozocontinue kolanda nini? Qu'est ce que tu vas gagner encore? Po déjà yo olobaki na Nzambe ape yo libala, déjà Nzambe apamboli yo na libala, ozokoka même pas kotémoigne monene ya Nzambe wana, ndenge apamboli oyo, ape yo libala, lelo ape yo bana. Toza na bana te lelo, mais kumisa d'abord Nzambe wana, ogarde personnalité na yo. Bamama, parce que biloko oyo ezofaire perdre bamama ebele, ekomi ata na kati na baéglise. Okotelema bi alelo na koteya te, oyo na baservante moko akoya awa, bato déjà bakoti yango doute. Pourquoi? Parce que eza na baservante oyo balekaka avant, démarche na bango to mpe témoignage na bango ya malamu te, ya bien te. Alors eloko moko nga akoki koloba vraiment na bamama, tolongana na kati na eloko oyo toumela. Nayebi te difficulté to bakozanga ya papa to ndenge nini. Ngai nayebi mwasi na mabolongo, papa, ata lelo azonyokama, ata lelo vie omona yango compliqué bongo, Nzambe nde apiaka. Nzambe nde apiaka. Yebi adi, c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et ne se fait suivre d'aucun chagrin. Donc nde Nzambe apia oka libala wana, apia mobali wana, ata lelo badifficulté ndenge nini, Nzambe akopambola bino kaka tant que yo demeure toujours la crainte de l'Éternel. Il y a un adage oyo elobaka ke mwasi akokaka mpiaka te. Et lelo, par rapport à la réalité nyonso tozomona lelo, les femmes qui se méconduisent dans les mariages, les femmes oyo baocéder na débauche, est-ce que nous devons soutenir la thèse to adage oyo balobaki mwasi akokaka mpiaka te? Bon, en tout cas, na règle nyonso exception ezangaka te. Ya na basi vraiment oyo bakokaka na bango mpe mpiaka, oyo bakokaka mpiaka. Papa, tala mpe histoire na Exode 80 aya mpe na temps, nayebikaki jour après ma temps, mama bakotanga ta na ndako Exode 4, bomona histoire ya mwana mwasi moko. Appartement, yebiki eloko aye koédifie makasi mpo nayebi lelo eza na bamama oyo batelemaka même aoluka kobota. Yo oke koluka mwana mpo bozoconcevoir te na papa, mais okei kuna, moto oke koluka, je ne sais pas moi, ngai ngai oke koluka docteur, alobi: "Non, non, faut coucher kaka na ngai mpo oyo na yo ozwa mwana." Et puis mama ondimi mpe kopia, okosede. Tala histoire ya mwana mwasi oyo na Exode. Ye bazalaki na difficulté na mobali na ye, bazalaki na difficulté, bandaki kobota te, mais bazalaki na babien ebele, ebandaki komanquer eloko te. Batongelaki mosali na Nzambe ndako ya kitoko. Ntango batongeli ye, mosali na Nzambe alobi maloba mpona bango, adéclaré yango boyebi: "Confiez-vous à mes serviteurs les prophètes, vous réussirez." Mama wana ayaki koconcevoir, ayaki kozwa mwana, akende koluka nganga gauche droite te. Akendaki koluka asala débauche te, aluka banda kokusha n'importe qui mpo aya na mwana oyo ya mobali wana te. Non, bamama vraiment, ezeko oyo il faut kobima nde moko tozotelemela, tozotelemela na mois de la femme oyo. Tozo, en tout cas nga vraiment, en tant que missionnaire, nazotambola na kati na betonga mpo na kopanza sango ya Yesu. Donc naopia témoignage lokola femme samaritaine oyo ya kobenda bamama babima na kati na mabe. Eza eloko oyo ehonore femme te. Mwasi aza motu monene, moto ya valeur. Donc eza kohonore te yo, une femme mariée, bamonaka yo de gauche à droite, bamoni oyo na camarade ya mobali, bamoni na baTikTok, oza kose déshabiller. Vraiment, tobatela bomama bo, tobatela bomwasi. Danse yango ya bango ezalaka nsima. Vraiment, eza honore te, honore te. Ata yo mpe jeune fille, mpo toyaka na bamama bango moko te. Lelo kolata elingi oloba te mpo oyo olati obipe nde yango wana mobali akoya kobala. Non, au contraire, akomona ovanda kaka mwasi moko boza na valeur te. Maintenant ke yo omibombi, omibombi pa Yesu, omibombi na biema na yo, okoatire kutu mobali aya rapidement kohonore yo. Les femmes doivent se confier aux serviteurs de Dieu, comme tu l'as dit. Natikali na wana parce que lelo tomona même dans nos églises, hein, bato baotondisa yango, ce sont plus des femmes. Et toyebi mpe bapratique oyo ezosalema lelo, bapasteur lelo bakobima kaka na bamama wana, kaka bamama oyo batondisaka baeglise nde bakomi bamakango bapasteur. Des femmes mariées, des femmes célibataires, bango nde bakomi bamakango bapasteur. Est-ce que aujourd'hui nous devons dire il y a encore l'importance ya ke basi base confier encore na baserviteur de Dieu? Et puis deuxième volet ya question na ngai ezali que ntango babiloko ya bongo esalemaka, tomoni ke na kati ya église mama moko ayaki kosambela, akomi makango ya pasteur, mais pourtant aza femme mariée. Est ce que responsabilité ezalaka ya mosali ya Nzambe to responsabilité ezalaka ya mwasi? Meka mpe koexplike biso par rapport à deux questions. En tout cas, après moi, ezali eza ni mwasi, oui. Eza mwasi. En tout cas nga, moi personnellement, nakondana mobali te, ata na kati na église, ata na libanda, mpo tomona ata na bafamille, tomona yango. Mpo mobali akoya, eza yo mwasi, faut ozala ferme. Totambolaka ata na kati na ministère oyo totambolaka, nga entourage na eza beaucoup plus baserviteur kaka mibali. Mais yo moko oyeba nani oyo ozali, nani oza. Ntango okoti na kati ya mibali, koma mobali. Eza responsabilité ya mwasi ndeni oyo moma oyo toyebi ke mwasi litoi na ye déjà, soki kaka ayoki, baministère misusu kutu ya mokili baloba yango, faiblesse ya mwasi ezalaka na litoi. Siko mwasi ayoki, okondani? Papa, Bible a dit: fuyez l'impudicité. Yo kopia litoi n'importe qui te. D'abord toi, une femme mariée, comment kokozwa litoi na yo mpenza, obanda kopia yango kaka motu mpo kaka te aza pasteur, mpo oleka na chaire to ndenge nini? Non, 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 nga wana nakondanaka bamama. Une femme doit être une femme forte, une femme courageuse, une femme doit être stricte, azala ferme, hein? Donc yo nyolo bate mobali oyo ase présente kaka mpo na kati na église, mpo na kati, non, nde yo faut kaka ondima mpo kaka yaza mobali, mpo kaka yo okoki te. Non, non, non. Baotya litoi, basapuye na Matthieu, basapuye na Job, baotya litoi, okokwea te. Non, non, elobi eloko te. Papa, mwasi, garde, garde ki yo, garde ki mwasi na yo. Tu dois être ferme, hein, tu dois être ferme. Nga wana, en tout cas, kona mpo bapapa mibali bamekaka toujours. Mibali bakolaka te, baza lokola kaka bana mike. Omona mobali même ya ndeko na yo propre azobanda yo baavance. Alors yo nde mama nde il faut savoir dire non, Donc une femme doit savoir dire non. Ya te ya mobali nyonso akose présenter, yo faut ndima ye, hein? Et beaucoup plus mwasi aza marié déjà, papa, ata yo bino moko. Donc ngai akondaka mibali te na point wana. D'abord mwasi, yo faut kima, mpo nde Bible ebi tokima yango. Kima, oyebi eloko ememaka na mabe, kima. Se kolave basala ya Nzambe lelo. Non, non, nalave bango, nalobi teke nalave, parce que même na kati na mibali tozomona bapapa, bapapa baoyoka, bapapa bayebi ke baza la base mpe ya bashite ya bato ebele. Ngai naolinga a problème na biso eza mwasi agarde personnalité na ye, agarde vraiment bavaleur oyo eza kati na ye, mpo oza na batu ebele na kati na yo, oza na bapotentialité ebele. Donc yo okokende na entreprise, olingi chef, okende na église, olingi pasteur, ozongi, mais finalement okocompte bango combien? Mibali, oui, baza mabe, mais nalobi bien, baza baêtre faible dès le commencement. Donc yo nde mama, il faut oyeba, oyeba kobatela kimwasi na yo, oyeba kobatela ce que tu es, ce qui est en toi. Okoka koperdre grâce oyo oza nango, okoka koperdre bavaleur moko boye likolo ya koenvie to mpe kolanda mibali. Non, non, wana en tout cas tozongaka mpo bamama. Voilà, merci beaucoup. Maman a expliqué à Pandi Penza et le femme, vous avez le devoir et l'obligation ya koyeba ko se comporter dignement parce que en ce mois spécial de la femme, il faut boyeba comment est-ce que bokoki komipesa kilo et puis ezala occasion pour vous ya komeka kosala introspection, bo comprendre rôle na bino eza nini, nini ozela bino bosala pour que société na biso emeka kochanger, pour que société na biso ezwa sali. Et j'en profite de cette occasion pour dire un grand merci à cette grande dame et souhaiter heureux mois de la femme à maman Mireille Wanzo, la présidente de la fondation Foami, voilà, fondation Wanzola Mireille. Et je salue aussi maman Tété Yenga, hein, maman Tété Yenga, maman sociale. Pourquoi pas penser à ma petite sœur Laetitia Pilipili. Et je vois aussi la grande dame Mabena, maman Bena, toujours, toujours, femme au grand cœur. Je te salue maman depuis quelque part. Et je pense aussi, hein, toutes ces grandes dames là, au Bovandi Boza, quelque part, hein, Bozui, Libaku et Rolanda Biso, en 7 mois de la femme. Je vous souhaite heureux et mois de la femme. Voilà, on est ensemble. Tokolemba te pour nous exhorter côté ya pour que basi ya mboka na biso, pourquoi pas ya mokili mobimba bazala ba femme responsable. Voilà maman, tozokoba na émission na biso, nazongi lisusu mpona kobakisa mwa motuna moko ya mokie etungisaka nga mwa mingi. Lelo tozomona na mboka na biso mwasi soki azwi ndingisa ya kopostuler po akoma gouverneur, akoma député, akoma songolo pakala, tomonaka kaka basi. Pourtant d'après ba statistique bayebisaka biso ke basi baleki mibali na ebele. Mais comment est-ce que la femme, entre vous femmes, vous n'arrivez pas à vous faire confiance? Omona moninga mwasi a postulé, olie bino basi bopesa ye makasi te, bino basi bozongi nsima, bondimi bo appuyer bandeko mibali au détriment ya ndeko na bino ya mwasi. Est-ce que eza yango te nde eza à la base peut-être ya bamakambo nyonso tu bozokutana nango? Parce que soki bozalaki na bakonzi, toyaki na bakonzi ebele ya basi, peut-être la voix de la femme allait se faire écouter. Mais lelo ntango bokoka kokonisa la confiance te entre vous femmes, bozomona te ke yango nde eza peut-être l'auteur ya basituation nyonso tu bokutana nango, bainjustice tout na société partout? Oui, papa, en tout cas, on a peu la raison. Mais lelo déjà na na monde na biso to na mboka oyo, d'abord Congo, toza na bagrande dame, bamama oyo bazotelema déjà. Hein? Par exemple, ah, toloba tozopesa évangile à Jésus, mais eloba te tokumi tofélicité, tokumisa mama oyo tomonaka azotravaille bien na mboka biso. Par exemple, mama Adèle Kainda, que je salue en passant, aza moko na autorité morale ya parti moko monene, Alliance des démocrates chrétiens du Congo. Aza ministre à portefeuille. Une servante de Dieu. Une servante de Dieu, oui. Par exemple, maman Adèle, c'est une femme forte, courageuse, une femme battante, hein. Ngai d'abord na soutenaka vraiment ba vision na ye makasi. Hein, moi personnellement, nde eza bango basoutenaka basi te, non. Ngai nabendaka voir même bamama mpona kosoutenir ye. Ngai naza na fondation Esther Maisha. Na kati wana na banzango depuis Lubumbashi na ye ntina Kin awa, na bamama na kati wana na tie lokola agence ya bafemme ménagère. Et bon, nazo koaider bamama. Ye moto oza na besoin ya bonne, par exemple babonne, bamona yango eza mosala moko ya kofinga, non. Eza na babonne de qualité, baye vraiment ke baza formé, baza formé. Donc tozoforme bamama mpo ntango aye na ndako, aya na retour ezala te. Tozoforme bamama, tozoaider, et puis naa na bamama ebele na kati na fondation. Donc engele bake bazwa kosoutenir mpe vision oyo. Donc bamama entre biso tose soutenaka mpe, mais ana baoyo wana mpo tolobi bien te, na règle nyonso l'exception ezangaka te. Mais lelo wani tokozwa te mokonzi ya mboka ya mwasi, premier ministre ya mwasi? Pourquoi tokokóma na niveau wana te? En tout cas tokokóma. Nga na kondima, nayebi ke tokokóma, parce que na temps oyo namoni bamama ebele bakomi vraiment kotelema ka ndenge baréveil ekoti be na bamama oyo balamuki lelo. Nayebi ke un jour tokokóma wana. Baye bamama balingi kaka ndako Nzambe, ndako Nzambe, politike kuta etalaka bango te. Ah, nga mama wana yakipa yango te, mama okipe ka makusa, eloko mosusu te, alors que il faut mpe bomikotisa mpe na makambo yango. Vote ku bamama baboya koki kovote. Oui, nde bongo, nde bongo papa, nde bongo. Ta ndeti tobi makambo ya histoire Ester awa. Tala, ayaki kosauve bato, parce que soki peuple, roi, pardon, ayokaki kaka Aman, omoni ke yo mo otalaka libota na kote babandaki kokende. Mais grâce ya Esther oyo atelemaki, asauve quand même libota ebele, abikisaki quand même bapeuple mobimba. Et donc eza na bafemme forte oyo bazali yango na toli ya tobenda bamama bazala lokola, bazwa baexemple ya bafemme, bamama ya Bible, bazala oyo bafemme forte na Bible. Ebi na biso na Proverbe, bato bandaki awa ke une femme courageuse, qui la trouvera? Une femme courageuse wana aza plus que bijou. Mama, eloko moko mpe nakoki kosoulever, mama, faut oyeba koza oleki bijou na valeur. Tala na niveau côté nini Bible eplace oyo déjà, maman, mais yo moko okima yango, ozoboya yango. Pourquoi olingi kozala connecté te? Pourquoi olingi toujours les choses mondaines? Yo olingi kaka o apparaître, olingi kaka o influencer négativement yo kote balobi ye ntongo aleki boye, mama na mpenza aleki. Non. Mwasi, mwasi nde nzoto. Bongo te, mama, bongo te. Mwasi, mwasi nzoto te. Ah papa, en tout cas, nzambe nde moto apiaka yango. Na Bible elobi na biso de marcher selon l'esprit pour ne pas accomplir les désirs de la chair. Donc yo kolanda nzoto te, landa, tambola na selon molimo, mpo molimo mosantu ayebaka na koconduire yo, ayeba na kooriente yo. Ntango oza na Jésus, otie lokola bouclier na yo, yo otie ye nde azala appui na yo, otie na kati ya centre vie na yo, mama, okomona ata yo moto ozokoka kotika mabe te. Lelo biloko ya mabe ebanda kotika yo, ebanda kolâcher yo moke moke, mpe lobi lobi okotémoigne mpe lokola bamama oyo mpe batambolaka mabe, lelo lelo batémoigne. Moi je crois, j'ai la foi. Merci beaucoup, maman Esther. Voilà, et beau comprendre, c'est une servante de Dieu. Et lelo vraiment a aimé mingi pour ko exhorter peuple de Dieu et surtout ba maman, hein, ba maman bozwami de partout dans le monde, au bozo bozuli libako kolanda biso en ce net moment en tout cas. Et tout tozongela ba valeur na biso, tozongela ba valeur, tout ça, la preuve ya ba femme battante. Femme battante eza kaka te oyo azwi, asali video na TikTok, apesi nzoto na ye, alakisi valeur ya bilamba na ye to ya babijou na ye alati. Aujourd'hui, la femme de valeur, c'est plus la femme oyo azo cultiver ba valeur humaine kati na ye, ba potentiel féminine, azo féminin, azobimisa yango na miso ya bato mpo ameka ko influencer positivement, parce que il y a deux sortes d'influence oyo tozomona lelo. Influence mingi eza négative dans les chefs ya bamama plutôt que ezala positive. Alors message oyo ekomela bamama moko na moko oyo bazwi libaku ya kolanda biso na oyo ngonga. Voilà. Et maman, tozonga un peu par rapport ya ministère na yo. Et ministère lelo ebandi, ça fait combien de temps déjà? En tout cas, lelo 12e année na nga depuis, parce qu'avant ezalaki ok, bangomba bokiti et tout, mais depuis vraiment tobandi, tobandaki na Lubumbashi. Nabandi na Lubumbashi, nazo œuvre na Zoé Impact Ministries na pa prophète Dorsa Neema, que je salue aussi en passant, c'est vraiment mon mentor. Nabandaki na mokuna, tobandi vraiment koimplanter ba ministère, baplace ebele na bakalubwe, bato bayebi Lubumbashi, na Belair. Totambolaki vraiment nde oyo kosalaka na ye Kin awa nde. Pour le moment nabandaki mpe awa na Nzombo, coin Shaba, mais na préféré nanu pour le moment na nameka mpe kozonga nano na makolo ya papa na ngai, ya père spirituel na nga, nde kuna place oyo naza vraiment. Kuna tozoprier du lundi ti samedi, de 10h à 11h, une heure avec Jésus seulement. Mais ba message eza ebele, ba miracle ezali, ba témoignage ezali. Nzambe vraiment azomimonisa, azomimonisa. Ata lobi mpe le 8, tozala mpe na journée monene, programme ya journée moko monene kuna na Mombele. Nalekisa eloko te soki na pose yango te, osanga bien te, na olala pongi bien te. Lelo tozomona bafemme pasteur ebele, bafemme servante ebele. Est-ce que il est permis, bibliquement parlant, que mwasi ateya? Parce que tomona esala débat, hein? Esala vraiment débat que mwasi akoki koteya te, eza na verset biblique moko, chapitre moko te na Bible ya mwasi ezala, c'est-à-dire mwasi akoki koteya te, mwasi faut rôle na ye azala na nsima, il faut se taire dans l'assemblée d'après le verset en question. Et lelo toyambi mosala ya Nzambe oyo aza servante de Dieu. Est-ce que la femme peut prêcher? La femme akoki kokamba etonga na Nzambe? Mais pourquoi pas? Ntango Jésus abaki: «Allez, faites de toutes les nations mes disciples.» Alobaki ke bamibali bokende, non, alobaki mibali bakende te. Donc ntango alobi ke atindi tokende, alobaki yango en général. Lelo na kati ya Bible, ntango topesi histoire ya mwasi oyo, grâce ya témoignage na ye, esalaki ke Basamaritain, eza évangile déjà, bandaki koévangélise, aévangélisaki. Tokoki oloba ntango ape témoignage azwi, Basamaritain baye, bandimeli Yesu. Eza na basi ebele oyo lelo bato batelema depuis na début, depuis na kati ya Bible. Donc mutu oyo azoloba lelo ke mwasi akoki kotelema pa prêcher te, c'est faux et archi faux. Mais c'est la Bible: dans l'assemblée des saints, les femmes doivent se taire. Non, kaka Bible yango wana mpe elobi ke tokende na ngai na yo mobali, na ngai mwasi, tokende kopanza sango ya Yesu partout. Donc ngai okangi na ngai lipamboli te, mpo lipamboli na ngai ekowuta mpe kote aye kowuta wana na koteya. Tant tozotambola na évangile ya Nzambe, tozokende koteya. Ngai nayebi ke Bible etindai ngai nakende koteya, tobenda bato bandima Yesu, baya na kati na Yesu. Nde yango wana oyo ngai natemi nazosala. Et donc namoni vraiment eloko ekoki empêcher mwasi te. En tout cas, moi j'encourage d'ailleurs les femmes oyo bazotelema, bazoservir Nzambe ya mélange te, hein, parce que nga bien que le Dieu de sans mélange, oyo bazoservir Jésus Christ de Nazareth, oyo aza kaka moko, il est l'unique, le véritable Dieu. Ngai na félicitaka vraiment bamama wana oyo batelemaka mpona kopanza sango ya Yesu partout. Merci beaucoup, maman, pour l'éclaircissement. Toujours kende lentement, belle émission oyo toyambi lelo maman na biso Esther, et tu nous as parlé ya fondation Esther Maisha oyo ezo existé, ezo encadré mpe basi ebele. Et parle-nous un peu de cette fondation: ebandaki ndenge nini, évolue ndenge nini, lelo boza na stade nini? Mais essaye un peu koexpliquer. En tout cas, nabandaki yango depuis Lubumbashi. Nazalaki d'abord na basystème moko ya bagroupe ya WhatsApp. Na mpe naza mpe na bagroupe de prière. Naza na groupe de prière Mon Jésus ma force. Nabanda yango vraiment kala, nabandi yango kala. Lelo groupe wana ekoki ata ba cinquième année depuis tobandi groupe wana. Tozala na prière, tosalaka baprière na chaque butu, tobondelaka mpona baka et tout. Après nayaka kocréer groupe moko, les femmes de feu. Donc à partir ya wana, donc basi ya moto oyo batelemaka kobondela mpona bafamille, mpona bafoyer, mpona mboka oyo, donc baintercesseuse de la nation. En tout cas, tokóma vraiment na rythme wana. Tobandaki wana nani, prière, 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 prière. Après nde Nzambe ayaki kolobela nga vraiment ke tomekaka mpe kofungola fondation, mpo depuis nakola nazalaka toujours na eloko wana, koaider baorphelin, baorphelin lelo, baveuve, bafemme seules wana oyo bazomona baonyokama. Lelo nazalaka déjà na eloko wana kati na ngai ya koaider bango. Yango moi nayaka kozwa initiative wana mpe ya kocréer fondation wana, mpo tokendaka kovisitaka baorphelin, tokendaka na baorphelinat, ba ONG et tout, baoyo baza badifficulté. Nde Nzambe kaka apambolaka biso moke moke, tokenda mpe kotikela bango bamela ata mwa mai. En tout cas, nde yango tobanda fondation. Na kati wana mpe naye kozwa inspiration ya bafemme de ménage. Toyedaka vraiment nde ya mona créaka baformation moko gratuite, mpo nga mona asali hôtellerie, accueil, tourisme, natangi restauration. Donc nayekolisaka bato kosala bashawarma, babiloko wana nyonso. Donc nabengaka ya des fois na organisaka kaka bajournée boye, nabengi bamama, ata mpe bajeune garçon, pourquoi pas ata bapapa, baye koapprendre métier. Nasalkolamba limboni. Pourquoi pas, boyekoli kolamba. En tout cas ezaka gratuit wana, ezaki ya kofuta te, okofuta na yo te. Nde eloko Nzambe atiaki vraiment na kati na nga, nayeba na kosunga na pia oyo naza nango. Bato ebele mpe oyo toyeda lelo bazokoinvestir nango, bazoteka. Donc c'est un peu ça. Merci beaucoup, Maman Esther. Voilà, tout qui est vraiment, vraiment un souka. Mais une dernière question. Et toyebi mboka na biso actuellement, situation oyo ezo traverser nango, toyebi et toza na état de guerre. Hein, une guerre imposée par un pays voisin qui est le Rwanda, où tozomona lelo la plupart de femmes sont victimes, ba maman ebele bazo bazala violé, ba jeune fille, bango nde mpenza baza cible ya bato wana nyonso to ya barebele wana. Et alors toi en tant que femme, toi en tant que femme, rôle ya mwasi lelo na moment oyo ya guerre oyo tozali, rôle ya mwasi ekoki kozala nini? Et puis position ya mwasi ekoki kozala nini pendant cette période? Et puis qu'est-ce que la femme doit faire pour faire sortir notre pays to kobimisa bandeko mosusu basi dans une situation comme ça? En tout cas, merci. Lelo komona vraiment bamama to mpe basi baza na mawa te, bazo continue kose méconduire au moment où bato bazokufa kuna na Est kuna, bamama, bana bazokufa, bainnocente. Eza vraiment bien te. Donc eloko tokoki kosenga na bamama na moment oyo ya kogarder vraiment attitude de prière, ya kointercéder, mpo mama aza intercesseuse d'abord ya famille na ye, pourquoi pas ya mboka na yo. Banda kobondela mpo na bango, kocréer vraiment ata na baéglise, kocréer baprière, baforte prière. Alors Nzambe vraiment akota makambo oyo, kimia ekota kuna na Est, mpo ke bamama oyo batikali bazala sauve. Ok, merci beaucoup maman. Tokomi na biso vraiment vraiment na suka ya émission na biso. Voilà, et tozwaki libaku ya koyamba maman Esther, servante de l'Éternel. Et un mot de la fin par rapport à cette émission et message nini okoki kolancer lisusu na bamama en général oyo bazwi libaku ya kolanda émission na biso ya lelo, et message oyo okoki komemela bango mpona koréconforter bango ekoki kozala nini? En tout cas, bamama, eloko nakoki koloba mpona koshite, mama, faut yeba oyo eza kati na yo. Mama, grâce ya mama, vision ya papa ekoki kokende mpe mati. Tomona lelo papa azalaki na valeur, azalaki respecté te, ata na famille, ata na entourage, na société, mais ndenge adage moko elobaka, derrière un grand homme, il y a toujours une grande dame. Voilà. Donc ozala vraiment cette grande dame wana. Adage wana eloba, zala mwasi ya makasi oyo, courageuse, femme forte oyo Bible ezolobenga yo lelo awa, oyo Nzambe alingi yo ozala mpona kosoutenir vision ya papa, mpona kobatela to mpe kosoutenir libota na yo, ata na entreprise esika yo ozali, pourquoi pas na kati na église esika yo ozoœuvrer. Faut vraiment bafruit ezala kati na yo. Bomama to bomwasi elata ezala vraiment na kati na yo, oyo banda koéduquer, mpo mama nde aéduquaka mpe banda koéduquer. Il faut yo moko na kati na yo ozala d'abord na vie de prière, vie de prière. Une femme doit se lever. Mwasi alalalaka te. Mama, tolala mpe mingi. Mama alalaka te, tika papa lala na bana. Yo bondela, veille, ezala sentinelle ya libota na yo, ya ndako na yo, et puis partout esika yo kozwama. Vraiment, la femme, tu dois influencer côté ozali, influencer positivement. Koyaka na mabe te. Bayebika yo ntango oyeboya bakati koloba, bayebika yo oyaka na ya mabe, non. Ebongi ntango yo oye, ata na famille na yo, ata na kati na église, bato bayoki esengo baya te. Tolingaka mama ya mpo to mama ayaka, bato bazwaka esengo. Zala mwasi okopesa esengo na ndenge ya bien. Boya éviter kima légèreté, kima bafaiblesse oyo ya bomwasi wana. Ezomema wana eloko moko te, ezomema yo toujours na humiliation, ezomema yo toujours na bamanque ya barespect, ezolongola valeur na kati na yo. Vraiment, éduquer, éduquer. Babi, éduquer une femme, c'est éduquer toute une nation. Mama, kolinga te nation ebeba mpona yo mama moko, non. Mama, jeune fille, tambola bien na journée alobi le 8. Eloko nayoki kobosana te, mpe ekoma journée nde ya bamabala, ekoma journée ya bamakambo ebele. Yango moni biso toorganiser prière na biso lobi, ezala na Mombele, na avenue Mombele numéro 70. Kuna tokobondela de 10h à 11h mpona kodédier journée na maboko ya Nzambe. Eza journée moko eza biblique te, mais bapapa mpenza, bato ya mayele bavandaki, babi nono mpona bamama mpe tokoki mpe bango mpe mokolo nini nde bapiaka biso le 8 wana. Alors tohonore mpe bapapa wana oyo bango bahonoraki biso, tozongisa bango honneur wana. Todéshonore na bapapa te, toyokisa bango mpe soni te. Totambola dignement. Tonga liputa na yo normal. Kotonga liputa te mpo obima, mpo obanda koséduire, non. Yango tolobaki awa ke yango te nde kobenda libala, yango te nde moto kosalaki bato bamona oyo la plus belle femme, non. Yango wana te. Mama, lata liputa na yo correct. Ata olati liputa te, liputa nde eza bomwasi te. Bomwasi, une femme, c'est le caractère, eza oyo eza kati na yo, la chose que toi tu as, la grâce de Dieu qui est en toi. Nde yango wana elengi eyelakisaki na oyo vraiment azalaka mwasi moko digne. Donc yango wana, garde ki mwasi wana, ki mama wana. Ok, merci. Il n'y a pas de salutation? Ah oui, hein, pourquoi pas. Rosangate, je salue ma famille, la famille Ponzi, ma grande soeur na nga Émilie Ponzi, Didine, Sandrine Ponzi et mon petit frère Grady Ponzi. Pourquoi pas toute ma famille en général, la famille élargie. Na pe mo boleki ebele télévision zakatan. Mon père spirituel, pasteur Joël Coco Mapinda, et le nom de maman Rite, na pe no mbote ebele, c'est vraiment un papa oyo a soutenir nga makasi, alingaka na telema toujours. Mon mentor, prophète Dox Aniema, na Lubumbashi, mes enfants de Lubumbashi, ya Kinshasa, pourquoi pas ma fille chérie, la prophétesse Keren, na pe ba gros bisous. Pourquoi pas mes enfants? Tunaki, je suis maman, naza mariée, j'ai trois enfants. Na pepe ba nanga na mingi, mon bébé Oracle de l'Éternel, Kenji Muswamba, et puis bébé Chloé. Na pe bango pe ba gros bisous. Tika ete Nzambe alola. Abatela, apambola, Nzambe alola asala na yo une femme, hein, la grand F. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci pour cette bénédiction. Nous étions bénis tout en recevant la servante, hein, de l'Éternel, voilà, qui nous a fait l'honneur, ya koya na plateau na biso pour que tomeka kosolola, à partager pe par na bénédiction na peuple de Dieu oyo bazui libaku ya kolanda biso. Et j'en profite de l'occasion pour souhaiter heureux mois de la femme à toutes ces grandes dames qui nous suivent en ces net moments, et vous qui avez pris l'habitude ya kolanda Trace RDC News, voilà. Et je vois comme ça maman Nana Takaza, maman Linda Riziki, maman Antometa Mboui, et puis pourquoi pas penser à maman Christelle Molonda, maman Christelle Molonda, la grande dame. Je pense comme ça à ma maman chérie, maman Béa Kayumba, et pourquoi pas penser à maman Sylvie Kayumba, la grande dame, maman Gina Kitoko. Je pense comme ça aussi à maman Louise Michel Kassongo, et je pense aussi à maman Cocotte Makande Mouchid, la grande dame. Je pense à vous, vous êtes nombreux, Cindy Julie Diaz, la maman, et bah, maman Azebele, hein, sinon liste aussi là, ouais. Maman Paola Schengen, voilà, et maman Davros, voilà, je pense à toi aussi, maman Bena, toujours, voilà, on est ensemble. Pourquoi pas penser à maman Sarkis, hein, maman Sarkis qui nous suit en ce net moment. Heureux mariage, heureux mariage, parce que à nous jure, hein, à nous jure côté à papa, voilà, la femme battante. On est ensemble, voilà, et nous, nous sommes déjà arrivés à la fin de cette belle émission. Si seulement ça vous a plu, dites un grand merci à Riké Banza, hein, le plus beau preneur de vue, hein, le plus beau réalisateur, Yafil Mayesu, voilà, faut comprendre. C'est la touche du maître. Pourquoi pas penser au DG David Itonginda, hein, un grand homme, le Bogart, voilà, je pense à toi aussi, meilleur militaire, il y a prolongation, et je pense comme ça aussi à l'évangéliste, serviteur de Dieu, le révérend René Abiri. Pourquoi pas penser à mon ami et frère tonton Alex Ngandou, et vous étiez nombreux vraiment, et quant à moi, je vous dis au revoir et je vous retrouve prochainement pour un nouveau numéro. Bye. Temps de la parole.